étranger oyo va se solidariser na ba Congolais ba yoka raison ya marche va se solidariser ba lobby vraiment bango pe o bazo réclamer bazo participer na oyo ba Congolais donc ezali blague te donc tobunda toujours donc balobi toza na besoin kaka ya ba vérité des urnes toza na besoin eloko mosusu te kaka vérité ya ba urne toyebi bien ke mutu oyo azali gagnant abangaka te oyo ayebi ke azali gagnant il faut andima tokende na comptage ba bulletin il faut andima vérité des urnes et s'apparaître parce que bango baza sûr ke bagagner. Merci mingi na ndenge tosangani awa likambo ezali awa eza likambo mabele likambo ezali awa eza likambo ya Congo likambo ezali awa eza likambo ekolo te eza likambo ya individu te eza likambo ya bana Congo mpo na changement soki otali histoire ya mokili eza na armée moko te oyo eleka peuple soki atelemi toza 80 millions bakosimisa biso te bakoki koboma 40 millions mais 40 millions bakotikala bakobomisa Congo donc yango wana tozali awa liboso ya Theresa May po topesa mbongo na biso na makambo nyonso eleki baélection eleki na mboka na biso peuple azali na moto ye a voté donc il faut batiela biso moto wana.
Maloba, le coordinateur Nabiso Yalamuka, UK, monsieur Didier Ibuna. Ayo Maloba Nayo. Ingeta. Système à président, idéologie à président Martin Fayoulou. C'est notre père, notre président. Toujours. Idéologie. Congolais, oyez! Congolais, oyez! Lamuka, oyez! Changement, oyez! Bandeko, batata, bamama, bana, bilenge, toye awa pona kosekate. Toye awa ezali lokola yo ozana ndaku. Toye awa ezali yo ozana ndaku na yo. Mutu aye akoti ayibi biloko oyo bana ifubalia. Mutu yango ayibi yango azo yebisa yo azana mafuta na monoko. Me azo yebisa yo azu biloko te. Tango tozalaki bana mike bandeko boyebi soki oyibi nido na ndako. Na bandako na biso nyonso eloko oyo lisumu biso nyonso tosala ezali toyiba nido. Lokuta obie verite. Ezali oyibi nido. Me tango tozalaki bana mike okoyiba nido oyebi te ke ifo opakola munoko na yo. Opangusa munoko tango papa mama koya akutuna yo. Eske ozwaki miliki yo koloba te mama nazwaki te. Me mama akoseka. Tango mama aseki yo omoni mama soba. Eske mama azalaki zoba? Ezali po tango zokosa poussière ya miliki ya nido ezali na munoko na yo. Ya solo te, ya solo te. Ya solo. Ezali verite wana oyo tozali nango lelo. Batu tolingaki Congo oyo ya biso. Mboka oyo batu musu balobaka Nzambe alembaki kosala biloko tango alembi alobi natiki nyonso na Congo. Na motema na bango batalaka ndenge bakosalisa mokili mobima na oyo basala nango. Mais Congo oya biso boyebi bandeko batu boni bakufi pote tokoma na mikolo oyo ekomaki bavote barespecte voix ya mutu moko. Boyebi ke tokozongela masolo ya milai ya Genève te. Mais au moins Congolais nyonso alobaki ke mbula oyo eza mbula ya suka. Eza mbula ya changement. Eza mbula ya nini? Mbula ya nini? Changement ekomi omi ekomi te. Tango changement wana ekomi bavote ndeko na biso Martin Fayoulou. Bavote Martin Fayoulou Madidi, le candidat du peuple numéro 4. Bavote qui numéro 4. Soldat du peuple. Wana azali soldat du peuple. Boyebi yango bavote qui est na ba point ebele. Bango pote balongola biso na nzela oya victoire. Basali boye bapesi victoire wana balobi babongisa bapesa na mutu oyo gagné te. Mokolo pouvoir andimi kutu amiyokisa soni azalaki deuxième alobi na ndimi na mikomisa troisième. Donc batu ya FCC balobi bayokisa Shadari soni bakoma troisième mais batika premier ekoma mutu mususu. Bandeko boyoka ngai
mboka na ngai na ndenge ya classe nasalaka nasengaki mpo na barecherche na ngai nasengi bato na Lubumbashi, nasengi bato na Kolwezi, nasengi bato na Bulungu, nasengi bato na Kalemi, na Kasumalesa, na Fungurume, partout. Nasengaki bango bafoto mpo te natala ndenge nini nakoki kokokisa barecherche oyo nazosala. Bandeko, lokuta eyaka na nzela ya Kingakati, me verite eyaka na nzela ya Masina, ya Matete, ya Kimbanzeke. Verite eyaka na nzela ya pepe. Lokuta oyo lokuta te. Question na yeba eza compliqué mpo na yeba soki bozolanda. Merci bandeko. Tango tozwi pouvoir wana tozwi yango balobi lelo tondima ke toganye te, tondima oyo banegosiaki. Soki bosali élection na place nyonso mboka oyo tofandi ezali mboka ya démocratie. Soki bazozela résultat ya élection bazelaka tina suka bakopesa yango nsima yo oyebi ke Cameroun a kosolola na Theresa May po yebisa yo okomi mokonzi ozwa pouvoir. Oyo ya biso tomoni bato babimi liboso bayokani balobi bakei koyokana ndenge bakosala passation ya pouvoir transition moko pacifique. Est-ce que basalaka transition pacifique avant retard ya élection? Ezali eloko oyo basali biso ndeko. Tango bandeko batindi bafoto wana pare bafoto lokuta eyaka ekendaka noki me verite eyaka malembe malembe. Verite ya suka ezali oyo bomoni bamemeli biso badone nyonso ya seni. Tableau ya seni nyonso ebimi bandeko na mai na miso. Bafoto batindela inga na bavile nyonso wana ba même résultat wana eza ba même résultat oyo eza na badone ya seni. Est-ce que bolingi bolobaka na mboka na ngai na kati kuna bazwaki baji mpo batindela ngai bapapier ezala ndenge mona seni? Ezali me boyebi sona du peuple aloba oyo akorompra ye abotama nano te. Oyo mpe akobomba ye mpo na Congo abotami nano te. Topesi mpe na ndenge tozali awa ifu tozala reconnaissant, topesa merci na bandeko mosusu balider mosusu nyonso oyo bandimaki batia maboko na ndeko moko congolais. Eza teke azali spécial ya koleka bango, me azali kaka moninga na kati na bango mpo te asala mosala to continue to changer Congo. Congo eza ya muluba te, ya mukongo te, ya muswahili te, me eza ya biso nyonso bakongolais kaka. Tobota bakongolais te kaka mpo tozali d'abord muluba, muswahili, mukongo, mungala, me tozali bakongolo mpo d'abord nzambe alingaki tobota na mabele wana. Yango wana kosenga lelo boyeba ntina oyo toye ezali mpo tofinga moto te, tofinga bikolo te, mpo bato bazosala yango mingi ezali bavoisin ya bapays mosusu bazwi bakombo ya bato ya bamboka moko boye mpo bafinga bikolo mosusu mpo ebima nete toza na guerre entre tribus. Il n'y a pas de guerre entre tribus. Il n'y a que la recherche de la vérité de la vérité de nani aganyaki nani aganyaki yango wana toye lelo mpo toreklame yango. Boyebi cour constitutionnel wana ezali bato baliaka ntongo midi na pokwa na Kabila bapesa resultat na bango bapesa te na mutu na biso toyebi ke mutu aganyaki élection ezali lamuka na mutu nango Fayulu na badepute numéro 4. Numéro combien? Numéro 4. Numéro 4. Yambana koko revendique yango tina suka bozala préparé kosonga na supa na olonga commentaire mosusu. Monsieur le modérateur nasilisi pesa minute na moto mosusu mpe mpo tokontinue journée na biso tozala elongo tina suka. Merci.
biso tosali eza acte ya foi mais tolemba te totika te tocontinue jusqu'à la fin e tokomona gloire na nzambe ibeleli totelema nzambe aza mpo na biso lokola nzambe aza mpo na biso mutu moko te akozala contre biso po nzambe aza na biso aleki monene basala oyo bakosala baproklame oyo bakoproklame badeklare oyo bakodeklare biso toza ya nzambe elongo eza ya biso telema totoale evictoire na yo nzambe apesi yango elelo eza mokolo na yo banda koreklame yango publiquement totombola nzambe wana toeleve nzambe yesu alobi ntango tokoleve ye tokoyeba oyo azali toyeba na kofinga te toye mpo na koswana te toye mpo na kozongisa bakonte randi te me toye koglorifie nzambe etango toglorifie nzambe biso tokomona makambo nzambe osala na kongo bato akobondela botika na kobondela baye bakotaka na babiro bokota na babiro nyonso te eza bamoyen oyo nzambe azopermettre biso tosala yango mpo na délivrance ya mboka kongo tika nzambe apambola bino amen. Peuple congolais, oye! Peuple congolais, peuple congolais! Beaucoup pour la Congo. Namoni toye esika oyo ezali pamba te tolongwe bandako me toye mpona kodeklare victoire na biso oyo tozwi yango toye mpona kodeklare victoire na biso oyo tozwi yango biso bana lambuka tozali na susi ya mboka na biso Congo eleki batemps mingi Congo epasse na moment difficile ekomi na moment oyo mpona tosepela mpona Congo na banza biso nyonso tozali awa makanisi na biso eza na mboka na biso tokoki kotika mboka na biso ekende te bato oyo bakambaki mboka mabe na yango biso bana Congo topesi bavoi na biso epai ya ndeko Martin Fayulu oyo azali élu président de la République azali président de la République topesi ye numéro 4 na bato oyo bayebi basambelaka chiffre 4 ezali chiffre ya délivrance ezali chiffre ya réflexion ezali chiffre oyo ya bénédiction donc continental ya bénédiction mpona Congo na yango balider na biso ya lamuka tobetela président Jean-Pierre Bemba maboko. And all we can do is stay together and stick together. All we can do is help each other. And the only way forward is if the election is done. And that's the truth and the real way. Thank you. Amen. So what do you think about Kabila sharing the power with Tshisekedi when Tshisekedi only has 20% of the power? It's wrong. He doesn't have no one in the parliament. It's wrong. The constitution is corrupt. It's not right. All these people, they want a real election. How many years have they been waiting for the truth? Kabila is not God. This is just pure corruption. It's just pure corruption. It's just pure corruption. That's all I can say. The people are more than the constitution. The people are more than the constitution. Give them their power. Give them their freedom. Chris. Bomba bomba mabe bomba bomba mabe bomba bomba mabe bamama batata bandeko batondi awa lelo ezali mokolo yawa epai ya premier ministre ya banglais kodepose meo na biso. Yes, Chris. Tolandaki makambo ndenge likambo ebandaki na mboka na ndenge tokomi oyo toyebi te koyebi ke moto aganye belektio ezali nani? Martin Fayulu. Nani a gagné? Martin Fayulu.
Martin Fayulu Madidi. Élection na bango toyekolobela makambo ya vérité des urnes ndeko na ngai Chris Mwinga olobi nini mpona yango oza toujours oza live en direct pesela bandeko bakongolais bayoka yo
tosangani lelo awa na bandeko parce que toye ko réclamer une chose. D'abord nalingi naloba ke na bazali kolanda biso toye awa te kotelemela individu moko, toye awa te kobunda contre tribu moko, toye awa te koconteste contre mutu moko, toye awa mpona korevendiquer oyo ezali vérité des urnes. Mouvement citoyen esangani na bandeko tozali awa ya Lamuka, ya SID, ya Ensemble, ya MLC, ya Jeunesse Bosangani, Nouvel Élan, tozali awa à tendance confondue, tosangani awa mpona korevendiquer la vérité des urnes. Parce que toyebi biso nyonso ke makambu ya malamu te esalemi tango bafaute eleki. Il y a eu beaucoup de bavures. Alors, yango wana par rapport il y a ba preuve oyo tozali na yango l'organisation ebele epesi ba preuve yango totelemi tosenga kaka vérité des urnes. Si le recomptage tokoki kosala recomptage ya bafaute bureau par bureau kobanga te soki oyebi yo oganyaki yo monsieur Félix, yo monsieur Chadal, yo monsieur Mokia, kobanga te yango tobeleli tosala recomptage le vainqueur ya urne abima. Si réellement yo lobi ozali gagnant, que la vérité des urnes nous disent que c'est vraiment toi le véritable gagnant. Yango totelemi awa ezali tribalisme te, nous disons non na tribalisme. Muluba, Mukongo, Muswahili, Mongo, biso nyonso bana ya tata moko oyo ezali Congo. Tolingani ne faisons pas la confusion, de se tromper de cible T. La cible ezali la vérité des urnes. Quand nous disons la vérité des urnes, nous ne pointons pas de doigt à une personne. Non. Nous ne pointons pas de doigt à une tribu. Nous ne pointons pas de doigt à un individu, mais nous réclamons seulement la vérité des urnes pour que, enfin et finalement, que les choses, qu'on mette le trait sur le T et les points sur les I, et que finalement, le peuple congolais a qu'un de l'avant. Quand nous disons la vérité des urnes, nous devons s'arrêter pour rater la présidentielle. Nous devons estimer na député national provincial. Pardon. Voilà, nous réclamons la vérité des urnes. Que vive le Congo, Ingeta. Bandeko, d'abord félicitations pour la bino nyonso batu ozali awa maboko pour la bino moko. Bon, félicitations ezali na peuple congolais oyo alakisi maturité na ye. Peuple congolais alakisi que aboyi occupation na mboka, aboyi infiltration na mboka, aboyi ba o nyonso baye po ba bebisa mboka na biso. Alors peuple a s'exprimé à travers élection. Malgré tout ce que basalaki po ba dévier volonté ya peuple congolais a lakisi ke ye aboyi bato oyo baye kokipe mboka na biso oyo baye kosala musala ya koboma bakongolais depuis que bazali wana toyebi ke baboma kaka bakongolais. Lelo mutu moko te akosa bino ke tozali awa na entre biso bakongolais tozalaka na tribalisme na Congo ezalaka lisusu te. Biso nyonso ozala muluba nga moko naza muluba. Donc awa totelemi pour la vérité des urnes. Na 2011 l'ère Etienne Tshisekedi abimaki peuple congolais azala Mukongo
azala mungala, azala muswahili, azala muluba, biso nyonso totelemaki mpona vérité des urnes. Yango na ndenge moko lelo tozotelemela kaka vérité des urnes. La vérité des urnes des peuples congolais alingi. Donc pour repérer vérité des urnes, c'est très facile. Ezali kaka kolakisa oyo peuple avotaki. Ezali teke batu moko boye, quel que soit modèle na bango, quelle que soit appartenance na bango, bakende koluka nomination. Nomination Toboyi, nomination Toboyi, nomination Toboyi, nomination Toboyi. Biso tolingi nomination te, tolingi nde peuple congolais a voté, peuple congolais a pesi volonté na ye et biso nyonso toyebi ezala bapaya na batu ndenge balobi ezala basango. Puisque Basango est la seule institution crédible au Totikala Nango na Congo. Alors, tomoni ke biloko Basango babimisi na makambo yo seni abimisi nyonso ke indenge moko mais la kisi ke oyo abimi vainqueur ezali oyo babimiseli biso te. Donc seni akosi biso tosengi kaka seni abimisa vérité des urnes. Et là, quand tu sengi la vérité des urnes, na yangonde tu sengi que bande kona biso o ba votaki na Congo biso ba tozali bande to votaki bango te tozaki na ba pesa biso chance ya ko voter te mais sikoyo pona kolakisa ke toza appuyer makambo bande kona biso ba votaki na kati ya Congo yangonde to ekotelema awa pona tolakisa bolingo na biso tolakisa ke na bandeko na biso bavotaki na biso nyonso toza kaka na liloba moko na mboka na biso tribalisme ezali te tribalisme ezali te tribalisme ezali te ezala muluba ezala mukongo ezala muswahili ezala mungala biso nyonso toza kaka bana ya Congo biso nyonso toza kaka bana ya Congo. Donc makambo ya baya kolukela biso ba tribalisme awa biso tolingi yango te na yango nakopesa ndeko Philippe Mandangi atangele bino lettre oyo lelo toye kopesa premier ministre ya mboka oyo toye kopesa epona nini po biso bana ya Congo tofandi awa na Angleterre bamususu bazwa nationalité bamususu bazali na résidence mais vona biso muto koyoka yango ezali premier ministre ya mboka oyo tofandi na yango na kosenga na ndeko Philippe Mandangi oyo azali représentant ya UDPS awa na kati ya Angleterre aya kotanga makambo oyo bana Congo na kati ya Angleterre bakomi IDPS vivant! Viva! IDPS vivant! Viva! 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 Ok, on fait ça. Président. Fayoulou! Président. Fayoulou! Fayoulou! Président. Fayoulou! Président. Fayoulou! Président. Fayoulou! Président. Fayoulou! Président. IDPS! Viva Fayoulou président! IDPS! Viva! Fayoulou président! IDPS! Fayoulou président! IDPS viva! Viva! IDPS viva! Viva! IDPS viva! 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 Fayoulou président! Voilà, tenez le micro, tenez le micro. Okay. I'd like now to read the letter that has been handed to the office of the Prime Minister. Right Honorable. Attisez le micro, si va le micro là. The letter addressed to the Prime Minister of Her Majesty Government, Theresa May, MP. We British citizens of
of Congolese origin and Congolese of the diaspora in the United Kingdom are appealing once more for your support in our quest and desire for the true winner of last month's presidential election in Democratic Republic of Congo to be vindicated. We are grateful for Her Majesty government involvement and support in this long journey, especially its contribution through various international and regional forums to get our country back in track. We are fully aware of the daunting task that is yours at this historical juncture that the United Kingdom is negotiating its exit from the European Union, which coincides with the historical Congolese juncture to have the opportunity to change course and become a civilized nation where power would be peacefully transferred. We project to the future strong relationship between our countries, but this can only be achieved if seeds of civilization are planted in Democratic Republic of Congo. Your voice will be recorded, and you will be remembered in history book of our country and will never be forgotten. We strongly back the African Union decision to call for a freeze on the announcement of conclusive results by the Congolese Constitutional Court until due diligence has been carried out to prevent unnecessary disorder in the country. The election delayed for over 2 years, and despite the frantic effort by President Joseph Kabila to overstay his mandate, our people responded in a civilized manner to all his provocations. But President Joseph Kabila has been signaling his intention not to relinquish power and has been working hardly to sabotage the whole process. We sincerely thank you in anticipation for your voice, for voicing your support to African Union decision that leads the peaceful handover of power in Democratic Republic of Congo. Best regard. Okay. Na pesa synthèse na lettre to ezana nani pour ekoza na moi donc biso ba congolais oyo tozwa nationalité britannique na ba congolais oyo ya diaspora baza na citoyenneté britannique te biso nyonso tosangani awa lelo po tokoka kosenga na Premier Ministre Theresa May ya gouvernement ya Her Majesty ya Queen po ekoka kocha molende po ete élection oyo esalami na Congo et que mutu oyo a gagné réellement akoka kozala proclamé comme vainqueur parce que tokoni ke ba résultat oyo ezaki proclamé ezaki ba résultat moko oyo ezali conformité na ba vérité ya ba urne. Alors toyebi ke yo premier ministre ya mboka oyo ozali na makambo pe ebele na ndenge ozoko négocier nani na bino Brexit na bino mais jango na mutu ke histoire na biso esali neti kokana parce que tango bino bozolongwa na Europe biso pe tozoluka tokoma pays moko ezali civilisé placé soki élection esalami pouvoir ekoka kolekaka na mutu moko eleki na mutu mosusu na ndenge ya kimia ya ndenge wana tolingi ke bokoka koyede biso na ndenge ke mutu oyo population aponaki akoka kozala mutu wana nde mutu azwa bokonzi mpe tosepeli mingi na ndenge balider ya
africaine, il y a Union africaine, Basangani, Balobi ke bazokende Kinshasa pour bakoko salisa biso na ndenge ke makambo oyo toza nango po ekomi crise po tokoka kotrouver yango solution. Tondimi pe toza na elikia ke yo premier ministre ya mboka oyo okozala pe kosunga bango kopesa bango pe poa po musala bango bakende kosala na Congo ekoka kozala musala oyo endimami na bato na biso oyo ezala volonté ya population na biso po biso tosouffrir mingi na mboka wana tolingi pe mboka wana ekoma civilisé soki bolingi ke mikolo oyo ezoya biso tozala na barelation moko oyo ezali civilisé entre Grande-Bretagne na Congo na ndenge bozobima na Union européenne. Il faut que Congo ezala pe na gouvernement moko civilisé, sinon ekozala impossible gouvernement moko civilisé na gouvernement moko civilisé ba coopérer. Yango tosengi botia biso poa po makambo volonté ya peuple o esalami à partir de l'élection ekoka komonisa. Donc voilà, on fait tout ce yana. Alors, message ezali awa ezali ya que ba Congolais bazali contre Félix Tshisekedi te. Ba Congolais baza kolukande vérité des urnes. C'est ça. Et puis ce que ezalaki que Félix Tshisekedi baponaki ye. Message ya peuple congolais ezali que Félix Tshisekedi peuple congolais a voté qui yote pour yo kende koyokana na monsieur Kanambe. Peuple congolais a voté qui yo pour défendre peuple congolais a voté qui yote ceux qui a voté yo pour kende koyokana na munguna okende koyokana na muto abomi peuple congolais. Donc peuple congolais a ponaki yo pour peuple aboyi. La Kabylie a continué système nango. Donc bitumba ezaliawa ezali bitumba ya baluba contre bato bandundute ezali bitumba ya peuple congolais azakoluka vérité des urnes. Peuple congolais azakoluka vérité des urnes. Ezali bitumba te ya baluba, ezali bitumba te ya bangala, ezali bitumba te ya baswahili ou ya bakongo, mais ezali koluka vérité des urnes. Et pendant koluka vérité des urnes, c'est très simple, il faut seulement récolter les voix. Donc ceux qui vont compter ma voix, et que yon ne ko Félix Oleki mais maboko tokobete la yo uniquement ceux qui okeyiko s'arranger na munguna ya peuple congolais te. Il faut aussi la volonté ya peuple congolais pour l'air partout au Kendeki na ba propagande na yo olobaki que ceux qui peuple a voté yo au commettre fin na injustice, na ba tuerie, na ba crime dans le Congo. Mais comment expliquer les lots yo komi kokende, okoma kosala coopération, ok, kosala coopération na Kabylie, okoma kose tourner contre peuple, oyo zolo baka voter yo. Donc bitumbo yo ba confondre yango te entre contre comme bitumba ya tribalisme. Bitumba oyo ezali peuple congolais azoluka vérité des urnes et puis vérité des urnes ezaki pona changement. Alors changement ne veut pas dire continuité de Kabila. Or tozomona que yonde ko Félix yo liki osali le biso continuité ya Kabila. Donc biso tozali contre continuité ya Kabila. Donc, il faut comprendre que les lots congolais les vérités des urnes. Et cette vérité des urnes, na makamunyoso ezali kobima ezona kisake ndeko Fayulu ndemuto abimi président. Nende pemba ndemo ya Fayulu président. Radio ya j'espère que ceux qui sont venus à la France de ce qui se passe au pays.
qui est la nôtre, Congo démocratique. Nous faisons mais il y a des confusion, nous avons établi pour constitutionnel, nous avons établi SADC, l'Union africaine. Tous les économiques sont pour le peuple analyse souveraine, peuple même au Conzi. Parce que c'est la cour constitutionnelle, qui a un peuple, on a un juge, pour tout à coup. Et c'est la Kabila, qui a les lois ont toujours discuté, toujours se chamaillé entre les Batete là, Bangala, Congo, tout le monde. Donc, on a dit ça, les alliés pour la bonne idée. Mais tout le monde a dit changement. Alors, changement est dit que tout comme la cohabitation entre le pouvoir et le peuple, le pouvoir et bénéfice Congo, et tout qui m'a donné à Congo, l'économie, ça m'a donné pour la belle, la vitesse de la yéli. Nous avons besoin de changement complet. Nous avons besoin de et dans la Cour constitutionnelle, ce qui a prononcé ce qui est du tant que président vainqueur. Bisous le peuple vous allez souverain. Bisous le peuple vous allez la conduire à Mokawana. Donc, Boyana, ordre, on va repérer sa mission et on va Félix de Mokozi. Parce que changement est hier la Félix T. Le vrai changement, c'est M. Martin Fayoum qui m'a dit que le Félix lui-même avait dit ça au Genève. Donc, et dans la Cour constitutionnelle et le but de Félix de président. Pendant que Félix a la cohabitation, Joseph a le pouvoir à Congo à 80%. Parce que le Parlement est dans le mot à Joseph. L'Assemblée nationale est dans le mot à Joseph. C'est lui dans le mot à Joseph. C'est non dans le mot à Joseph. Joseph Tanzanie, sénateur en ville, a proposé candidature pour la présidence à Sénat. À votre sénateur. Qui veut dire que dans le Parlement, on va de la Mokabiso. Alors, Tokoboya est dans la décision où il va nous parce que le peuple né à Zali souverain, le peuple né à Zabo Konzi, le peuple né à Sala, décision de Sowana est Zala. Fayoum, mais Konzi. Qui veut Fayoum? Qui Fayoum? Bisoto, Boni. Ingeta bana Congo. Ingeta, soki ba maman va lever de la rande ma tata. Et bande pas na mawa. nayebi te na mboka wana nga nayebaka ke Congolais azalaki motu moko soki atie litoi yo moko bukani lelo bakongolais bazokoka kotia litoi te me bazotiaka bango nde matoi Kabila azwaka bino ndenge nini po akende kotiaka bino matoi Kabila azwaka bino mpe akende kolepa bino bokende komaka na kanga ye bino nyonso bozokoloba na kombo ya peuple bino nyonso bozoloba na kombo ya bana Congo bozotia bango wapi bozotalela mabumu ubia bozotalela bana Congo bandeko nanga bobimaka libanda boyaka France Belgique bokendaka Afrique du Sud bokendaka Zambie bokendaka Angola bokendaka Namibie nani oyo akoki kokompare mboka na biso eta ezali na bamoko biloko zokotambola nini ezangi biso mitu ezokosala mayele ezali materio oyo kotongela mboka ezali bambongo toza nango eloko nini ezokozanga bandeko na ngai yo osi omona olambi pondu na yo na kati ya ndako mutu aye na nzungu na ye mutu aye auti libanda akomi kokabolola bino balutu ya pondu oyo olambaki na kati na ndako na yo yango nde makambo ezokoleka na Kongo na biso pondu eza ya yo pondu eza mboka Kongo pondu eza mbongo ya Kongo pondu ezali babiloko toza nango na kati ya Kongo lelo Kabila koma kotambwisa lutu apesaka bino atokeli yo pondu atieli yo na sani yo pozo kosepela olobi bapesika pondu bandeko na ngai bandeko na ngai tokanisa nani bozali basi ubie boza mibale bozali bato mitu ezosala ubie boza bato ya maboma bolimbisanga expression mais je crois que botindi biso à l'extrémité tobanda koloba bamo oyo tokoki koloba te botala esika totelemi awa lelo température ekataki
elekaki ekitaki soki na combien soki natali bandeko baza na Congo bamosusu bazozanga meme na sous-vêtement ya kolata bakoma kotonga sous-vêtement na Singapour. Est-ce que bozoyokela bango ata mawa te? Ils sont des combattants. Mon frère, c'est eux qui ont le baquet, non? Kabila du Congolais. Mais ils ont des bandits. Ils caméra. Ils ont signé. Ils ont dit caméra. Ils ont signé. Mon frère, c'est ils ont combattu. Ils ont dit des personnes. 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 Mon frère, c'est pas le combat. Please. Please. Moi, je représente la communauté. On représente la communauté. Moi, je vais des personnes. Moi, je vais visiter. Ils ont tout ça par mes pères. Alors, bomba ma bé. Vérité et bani. Alors, le couteau ya kanzela kinakati. Vérité ya kanzela ya changu. Kingasani masina. Ina moko bomoni. Fayulu madi du président Minya Kolobezate. Lelo ezali vérité des urnes. Vérité des urnes. Congolais a télé partout dans le monde, dans l'Europe, Bruxelles, Paris, Lelo Londres. Ina moko bomoni. Minya Kolobezate. Ingeta. Bisoto Boni.
bapere ya chaque niveau de vote na ya bamiro ya bapopulation nyonso oyoyeba yakali esekisotemal eske eza problème soki tozosenga yango lelo tozoyoka bandeko na biso ya union africaine lelo bakomi koya mpona kointervenir na bakosa lokona eza biso demeliso molisa bazoya na kade ya koluka mediation bayeba komi koyoka bato bakomi koloba soki bayaki mpona kosoutenir ka moko donné ya pas de souveraineté de l'état soki baye mpona bater ils viennent avec des preuves oyo ya seni akosaki bato nous réclamons et revendiquons rien que la vérité voilà tout ça c'est ya wana le peuple congolais ozala debout le peuple gagne toujours merci beaucoup. Congolais nyonso ezikovanda komba tozana ngo eza contre kabili eza contre mokumba te muyaka te mokongo te moswahili te soki tokwei na piège wana ya kokabwana o mulumba asali boye o muyaka asali boye mombala asali boye biso nde tokoperdre bana kongo tosimbana tokunda bituka oyo eza ya biso bango nde bazokundisa biso bango nde bakokweya totikala kumoko bendele kweya te tokweya na piège na bango te ya kokabola mboka eloko bazoluka kaka ya moke mpo baluka bakabola mboka na biso kongo eza mboka na biso ekokweya te okwiba ekende soki wapi oyo akatange ekende soki wapi kongo eza mboka na biso biso eloko tozokowela tozwa mwana mboka adirige mboka awa bakomi kobinisa biso ngai naza na mboka oyo depuis plus de 10 ans natikala komona te makambo ezokweya babenga baafrikain baya kokata makambo na bango na mboka biso tozali bazolobela brexit angleterre ifale elongwa na nini na union européenne me bazokundana baza bango na bango africain nini oyo azoya kotia mongongo na ye mpo alobake no makambo ozoloba eza yango te yango mpo na biso mpe balingi kaka nde makambo na biso bango nde bazwaka badesizio mpo na biso biso toza mayele ya kosedeside biso moko toza mayele ya kosegouverne biso moko vraiment tosimbana totika kitribalisme me tokunda bitumba dans la vérité ibeta c'est bon. ndeko nyonso baza bato uti na kotika memo na biso na numero 10 na nambe 10 ozomona yango bandeko nyonso bazali awa bato ya communauté bato ya mlc bato ya assemblée bato ya dynamique opposition bato ya communauté bato nyonso donc ozomona touti kotika memo société civile donc totikeli Theresa May malgré baproblème baza nango totikeli memo atanga baza na soutien total alors nayebi te soki ndeko mido akokoloba mpe eloko moke monsieur Géry monsieur Mike aloba mo eloko moko ndenge touti kuna epai ya Theresa May toyaki kaka simplement mpona kotika memo na biso mais mwana tout ce que nous revendiquons ezali vérité ya urne donc voilà tout batriche na 2006 batriche na 2011 balinso batriche na 2018 trop c'est trop mbala oyo ekosimba te topesa mpe maloba na tenyasa mongongo ekei porte parole na biso me moto azoreprésente mpe communauté congolaise awa aloba mo eloko moke epuis bato mpe ya ensemble bakoloba moke na bandeko mosusu ngai na ye awa juste mpona koloba ke en tant que communauté congolaise oyo eza kovivre na kati ya Grande-Bretagne touti epai ya Theresa May mpona totikela ye lettre oyo topesi ye mpo alobela biso bakongolais oyo tofandi awa abakisa mongongo na ye oyo ekorepresente biso na mingongo ya bakonzi ya bamboka wana mosusu mpona koloba ke tolingi nde vérité des urnes donc bomoni meme ke biso etelemi boyebisa biso ke il faut ke Kabila akende donc peuple na élection esalemi tolobi bien
toza koyebisa yango surtout ndeko Félix Etienne Tshisekedi et Antoine Tshilombo toyebisi eke fait peuple asali élection oyo mpona koluka changement ndeko tika koluka ke tokende na continuité ya Kabili ndenge ozosala yango yango nde tobiso nyonso peuple awa biso touti na namba 10 mpona kosenga vérité des urnes oyo bandeko na biso na kati ya Congo baponi basali élection mpona koluka ko changement vote oyo esalemi ya mbala oyo ezali vote ya changement ezali vote ya continuité te na yango topesi toyebisi bato na biso oyo nyonso batikali ke bitumba oyo bakosa bino te ezali ya tribu te ezali ya bato boye baza kobunda na bato boye te ezali toza kosenga nde changement. Ok, topesa mpe maloba na ndeko na biso ya ensemble et puis tokopesa mpe maloba na ndeko na biso Philippe kosa biso nyonso tozala représenter na maloba na biso. Oui, touti epai ya Premier ministre Thérèse May kotisa memo na biso mpona victoire na biso oyo tozwi na Congo lelo bato nyonso bayebi yango ke élection esamangi na Congo président na biso Martin Fayulu moto aganye yango wana touti kuna na niveau ya primature oyo tokobenga primature awa na tosololi na ye andimi barecevoir yango totiki makambo siko na niveau ya communauté internationale oyo bazosala mosala na bango tozala bandeko nyonso toza bato ya MLC tozali bato ya ICD tozali bato ensemble tozali communauté congolaise nyonso tozali mpe na bato nyonso na UDPS mpe ezali awa donc toye eloka tobengi ke bacongolais tozali boke moko ensemble mulu bazali te mokongo azali te mongala azali te moswahili azali te tozali uni tosali union pour le Congo. Merci. Topesa mpe maloba na ndeko na biso Philippe aloba. Oui, Philippe Mandangi, représentant ya IDPS le peuple, Valentin Moubake. En fait, biso nyonso eloko ekweli biso na mboka en fait toza et touché biso nyonso malgré que tozaki pas prenaki part na l'élection te, mais quand il y a une injustice quelque part on ne doit pas en fait se taire. On doit faire en sorte que justice eko kosalama. Naza membre de la communauté congolaise donc en Royaume-Uni et puis je suis congolais donc yango touti pas premier ministre lelo potoko ko tika memo oyo tosaki na kombo ya communauté poto yebisa ke toza na besoin ya soutien na bango pour problème à Congo ici eumeli il faut pas en fait to continuer na makambo oyo ti soki na wapi. Donc, tout ça, il s'agit d'élections malgré tout. Il y a des élections, mais il faut que nous la plébiscité. Don't know what we have been doing outside here. We are the Congolese community in the United Kingdom, and we have been we came to drop a petition to the Prime Minister of Her Majesty government, just because there have been an election in Congo on the 30th of December, and there's clearly a compelling evidence now that there's one winner whose name is Mr. Fayulu Madidi, and this is the person that we would like to see be vindicated, because the person that we've seen being proclaimed to be the winner is not actually the winner. So the Prime Minister government or the Prime Minister of the United Kingdom would be as a land really good here on what we had to say. Thank you. Mike! Yewana Fayulu, Fayulu. Yewana Fayulu, Fayulu. Yewana Fayulu, Fayulu. Yewana
masala mopresi yala mpasi mwa makasi mpena ya omono ebalo bamangungu osuna kolola bila bamosekpe losizaka mpona komobokaka chef d'opération mondialisation mopresi na combat biso tout au travail ti oyo Kabila lobi que non en postulé biso oyo biso tosali totravaille mpona lelo combat être avec le monde entier mais yo komake biso te mopresi so wana sentiment ya idps bakani pouvoir na bino nde bino bokani pouvoir na bino wana poko kame koyeba korespecte biso yo kokende te na epa pone ovandi na yangoma ozala bakende komba esili yo kosisa komba mpena na moko mopresi bakombo obipesa bamokotekesana bino fo bakopesa badimi bachife yali ebapremier journaliste na biso kutana file biso isiya na Jackson akoma paster azala na Birmingham tambi bapesa bakombo na bino nga kombono nani pone mulumba yo kombono nani ozongaki masheko weti ta batuna nga napesa kombo ya egbalo gbagba mangungulu tutu bakate mission ibosinotinde bakombona mpona ngai oyebi yango bie bakipe yali ye bapesa baninga respect yo soki oya muta parti politique ya idps wana na idps makambo ya komba man kolobaka yango te so batuni bango bakomba olobi bien ke no ndaza combattant te okone kotuna bacombattant question oyo otuna ngai te man soki omoni ke no komesi na mboka oyo menga tiala mwana obetala bino kosangana bate mokese bino bokima ngai na malie mute bosala beta na mboka oyo pele bomalie kuwa nga kufa na komba pa Jean-Jacques Macheko weti bino to bokima Robert Mbenga ya mateli kolanda ka bimane ndenge nini kende po ngabi na okima te yayi pona Congo bino bokosaka na biso te man comment mutualisation ya na monde entier comment mutualisation c'est moi oyebi bien oyo bakinde bokeki eboye bango bafio kituni baza bakikaya bazali kaka kuna botravaille na bakikaya na bafio kituni bato tuto bete bango na mboka oyo bango tu bazaka na mboka wana okende botravaille na bango man boresune koboza batu yo olongo awa na mboka oyo mpona koluka kaka muto nani kamere yo mudili musana okala kena sasa kamera na oboma ye ono banengo wana lelo kamera okomisi kamera zairwa lelo okomisi kabila zairwa boni document sam tala to pesa ba respect yo za la parti politique qui dépêche biso za la combat o beta makambo ya combattre yangoma please pinga makambo combat yo bien ngote na ba mabete pona yo oza ya na ngai na respecter yo na vele géant on kaka inane ni la benga vele géant ya nde na bengo ya otaka papa na ngai te popota ngai te on benga papa ngoma te wa ya na ngai na peso respect makaba combat ko baka ngote makaba kambuya communauté congolaise na kaka moko oyo oyebi ya ngote l'esprit comme mille fois on a présent communauté na biso te ni mo sala matanga ba to kufi boke na ko ba cotisation ni mo ba cotisation o tika makaba combat please wa makaba mboka ya makaba Congo vraiment plus na yena ngai makaba combat so tu mo combat ba oyebi ya ngote e balo baba organisation Don't
l'échec. Kozofa yulu na vétéran. Atazete ya pamba ya bumanzoko. Tongo na tapa lelo. Kozofa sala lelo. Kristo na ngono ya fayulu te. Kozofa na boko pamba. Kozofa na boko Kozofa komena yo molai. Makala koma yo kiloe. Chino mwoko pamba. Félix Namboko, alors on a chaque fois. La bénédiction en ligne, on a chaque fois. Que le peuple nous soit dans la particularité, mais il y a un exemple. Si on est au Brésil, on a un exemple. Si on est en Chine, on est au Japon, on a un exemple. Lokolo likolo somo yepe na Congo okuta Congo ayebiko yenda yango na lobaka toujours bana Congo dozima na maboko Congo elongo RDC bana Congo dozima na maboko Congo elongo RDC hey Congo na maboko Congo yalanga yardesa muna ya masala na le muna donc ça la cette capacité congolais nous a eu de parce que la Belgique nous met mal au bout de Koyemba. Si vous avez tiré le temps que la manif est immersive. Comment Congolais nous parlent en allez, ok, ça me l'a pessimiste kolobaka ete
na mitema ata situation eza koleka na ndenge oyo divise biso na kati ya communauté congolaise ndenge na bino bongo na yango lelo ezali 19 janvier vraiment tokanisaki te personnellement nakanisaki te ke na kobosana lisusu na libanda na mokolo ya lelo na hiver na poto mpona koreklame vérité des sur mais malheureusement biso wana toza lisusu na libanda tozali awa na libanda mpona koluka vérité rien que la vérité o mboka emataka na vérité vérité ezali jésus aza vérité bongo na kati ya kongo bato ebele basambela bongo yango tozosenga vérité pamba te ezala félix ezala martin fayo naza bakongole bongo na yango na ntango bakabwani moko ake na nzela na ye moko ake na nzela na ye mais depuis bapozaki ba question mpona nini oza devant fayo oza nsima ya fayo nalobaki ezali projet ya société na ye ndenge alobi ntango akoma bakozi ndenge akosala yango nde ememi ngai naza na nsima na ye mpe nalobaki moto nyonso oyo akobima oyo bakopona na opposition nakoza na nsima ye ntango baponaki fayo na genève baponaki fayo nazalaki nsima na ye po félix mpe azalaki nsima na ye po félix alobaki le changement maintenant c'est fayo quelque temps après aretiré signature na ye na ndenge lelo tokoni mais awa lelo tokoni tolandi campagne ndenge elobi biso sikomoni tolandi na ndenge élection esalami mais toye komona à notre grande surprise efayo ajeune mais ntango tozolanda tozokomona ke communauté internationale serco bato nyonso baza koloba te fayo nde azwaki campagne me na yango ngai naza kotelema nsima ya fayo kaka pourquoi parce que makambo oyo ebandeli lelo natelemaka awa na balabala mpona koluka vérité des urnes ya papa Etienne Tshisekedi ezalaki mpona nsima ya motu te mais nsima ya vérité lelo mpe lisusu natelemi nsima ya vérité yango naza koloba ke na yango naza koloba ke problème oyo ezala problème ekabola communauté te vérité soki balobi ke cour constitutionnelle elobi ke ezali fayo moto aganye malamu soki mpe balobi ke ezali félix bapesi bapreuve nyonso ndenge communauté internationale eza kosenga eza félix malamu aza mpona koyo mais naza awa mpona koluka vérité des yeux pourquoi parce que soki vérité eza te eza mpasi baconflit post électoraux ememaka mboka na mobulu ngai naza koloba nayebi ntina mpo naza victime ya moko oyo bakomaka na lumumba patrice nazali mwana ya moko na bango naza mpolo nayebi tikala bortele mpona conflit post électoraux alors ezalaka malamu te tala ndenge ememi mboka na kati ya tribalisme toye awa eza makambo ya tribalisme ngai natelemaka nsima ya papa Etienne Tshisekedi wa moluba naza moluba te ezali mpona aganyaki azoluka état de droit mais sikoyo boye moto oyo aganyaki bapesa ye pamba te soki toluki droit te toluki justice te tokotonga mboka yango ndenge nini tokotombola mboka ndenge yango wana na ye awa mpona koreklame justice na cour constitutionnelle batanga droit ndenge ezali po tokota na kati ya kongo ya sika oyo ezali basé sur le droit sur la justice sur l'équité oyo ezali na kotambola na butubutu na makambo ya mobulu te yango nde nalingi awa mpe naza kosenga na bamama nyonso tu congolaise bamama congolaise totambola na tribalisme te totambola na fanatisme te mais totala molamu ya bana na biso mpo bato babomi mingi eza biso basi eza bana na biso topaye un lourd tribut totelema awa mpo na kabila dégage mais lelo na kamwe ke kabila
kopesi ye bomage soki opesi kabila bomage na oyo asali ndeko oza complice ya bassassinat nyonso ya baviole yango nde nazalaki mpona tika ete message oyo opesa bino kenya mpe mpo baza kokomprendre te bayeba kotelema mpona kosenga verité kaka eloko mosusu verité soki eza félix problème eza te amwana mboka aza mwana biso mpe azali ekala biso yango nde nazalaki nango mpona koyeba bino tika kimia na nkolo ezala bakisaka moke na o mama jaki alobisi biso tobanda kotelema na mboka oyo ça fait déjà longtemps tokundaka bitumba na biso ezalaka moko kabila kende na systeme na ye nyonso bakende mwana mboka aya mpo mboka na biso tozongela mboka na biso totoma état de droit tokoma na état de droit mpo makambo etambola na 2011 peut-être ke bato babosani Martin Fayulu avoyageaki bamboka ebele ayaka ti awa na Angleterre aya awa mpona kokundela papa Félix Tshisekedi papa Etienne Tshisekedi aya na bapreuve ke aganyaki aza koluka vérité des urnes ngai personnellement nakenda na ye na baplace ebele ntina baglobal witness na baparlement akenda parce que aza koluka vérité des urnes et aujourd'hui ekosala eloko te tokomi 2 camps bato ya UDPS babosani makambo mais bayebaka ke bitumba oyo biso tozokunda eza mpe mpona UDPS parce que bazwi victoire te eloko bapesi bango eza poste en carton eza na eloko te na kati un président qui n'a pas la majorité bato bavote oyo gagné mais ndenge nini oza na majorité te na assemblée eza na sens te to bitumba tozokunda soki ezali Félix moto aganyaki ya solo ke na majorité na makambo nyonso ebima bitumba biso tozokunda bino bozosepela mais biso tozokontinue bitumba parce que tolingi la vérité Bible ezoloba na biso que la bénédiction de l'Éternel c'est elle qui enrichit elle n'apporte aucun chagrin soki ezalaki vraiment bénédiction ya nzambe mais toza tozala libanda te alors bitumba tozokunda eza bitumba moko noble même bino boko remerciaka biso même so bino bokei mais un jour boko comprendre bitumba oyo Chérie,
mboka na biso ezala kitoko yango tozosenga na Joseph Kabila tozosenga na Messi Manga tozosenga na Messi Minga tozosenga na Messi Félix Tshisekedi tricherie eza mabe bible elobi na biso ete tozala na ye ondima bilokotaki eza wapi balobi koyiba eza mabe mende okolakisa bana bina misini Kabila okoteya basifa moyibi Félix okoteya bana na moyibi fola lebako donc biso neza peuple congolais domine ana malini totiki bana tona ndako toyekoloba ete toza besoin mokili kotata baresultat na malamu kotanga pese par pese tozala pese tomona baresultat ya malamu toyebi te mokonzi na biso martin fayulu te président peuple élu ye etonke président de la république ebino bakie kolakisa biso makambo tolingi yango te mesi nanga tala nsima soka moto donc soka toza moto mpenza depuis 18 ans tomoni mpasi boviole biso bobomi biso boviole bamama na biso baministère boviole bana na biso bobomi biso on a marre de vous vraiment mesi Kabila makende na mboka na biso tozasi na besoin na yo te mesi nanga mabe oyo osali biso na congolais okofuta yango génération ya génération mesi Tshisekedi trahison oyo osali okofuta yango génération de génération donc tozali na congolais nyonso toza na bolingo tosangana mpona tobimisa Kabila oyo akende mosika merci Alors, bana mboka to bani kokoma na suka to clôturer awa na coordonnateur ya la muka UK. Mbote ndeko kombo balela biso tiko pona bandi ko congolais. Na raison ni to. Bon, kombo na monsieur Didier Ibila nazali coordonnateur ya la muka na UK. Tina toye awa boyebi langeli ndenge to bomoni to yaki banda midi 30 nazalaki ebele awa to yaki kaka po to kota myambo biso epa ya Theresa May esalemi tomoni ye to pesi to bana biso na bisika ifali to pesa to ye kaka po to senga soutien ya communauté internationale nyonso entre autres mboka oyo tofani po oyebi bazali influence monene na makambo mokili
bazali autre membre permanent ya conseil de sécurité des Nations Unies. Donc titan to déjà que makambo ya Congo so ba au sérieux et koki ko déranger pe na sécurité na sous-région ya Grand Lac Nyonso. Il y a déjà comme des solo ya menace contre la paix et la sécurité internationale. Ma koki ko chama boko na bango pour que eloko wana sale maté. Pour sale maté, il faut vérité à urne et sale maté. Il y a vu que élection et les cas qui dans la condition ya passi mais mokili mobimana ba premier c'est monanique Martin Fayulu mutakayaki. Pour pas y besoin de ça, besoin de cour constitutionnelle. Vous avez besoin d'autres yebi. La cour constitutionnelle, on les a habilités, et on peut s'en résulter peut-être provisoirement. Et tout le temps, tout le monde a dit Balobi, un des leaders il y a opposition, a gagné provisoirement. C'est erreur de ça les alibois. Et cour constitutionnelle, ils allaient coller à peuple. Même constitution, ils allaient coller à peuple. Peuple yemo a décidé à ça et leur union sur la ligne de Air News. Peuple n'a pas voté pour Martin Fayulu, Azala président, va voter pour majorité Ezaraya Lamuka et Yebani, va voter pour majorité Ezara niveau ya parlement va député nationaux bien provinciaux Ezaraya Lamuka. Va voter Bango, Balekaki, Tolengi, vérité à une. Bandeko, dans le minité awa, na mungo mone zo keleboye. Mais juste une dernière question. Si quoi l'autorité qui est arrivé à la délégation de l'unité africaine, qu'est-ce qu'il en découle et qu'est-ce qu'on espère de ça? Parce qu'il y a un message pour Titan Bapeki, c'est un qui va résultat de si ça n'a pas na yebi. Balobi qu'il y a des doutes sérieux. Balobi, ceux qui diplomates, utiliser la langue, il y a des doutes sérieux. Ça signifie que c'est plus grave. Doutes sérieux, on va salika pour la langue, on a doutes sérieux. Na communiqué officiel Oyozo conclure rencontre monsieur l'État, ça signifie c'est un message très fort pour dire que il voulait seulement dire il y a des cas de fraude Oyozo mon que c'est inacceptable. Bandeko. Na classe to la kisa bino, ba la kisa biso. Ceux qui ont zuité, aux an droit à reconnaître retourna maître, citoyen, alors bien comme citoyen, maître, professeur. Dans ce nini na tête ça la examen na malam. Yondo ko la examen sur question oyo répondre bien té oyo bien té comme na souka. Oyo to yé bateau botier première classe, deuxième classe, troisième classe, quatrième classe, tira 21. To li to yé bon examen so. Yo au commune 7000 pour passer nini ni 6000 nini. Pour le but que tout ça la propagande nini to avant 6 millions wana et où tu vois. D'accord. Et où tu vois qui met question à souka pardon. Si quoi yo et que Boka ezali na partage ya opposition. La tâche na oyo ya Lamuka intermédiaire azali wana FCC où ils ont joué rôle ya pont sur les amis un message par rapport à l'opposition sur les un message par rapport au peuple et le revient de là na plus pas de peuple message ezali peuple donc dernière qui élection wana il faut esalima bande ko rabiso ya cash to séparate pour te baye ba pessimisme lo ko pesa bosima bazo simisa bino moto. Parce que ndenge bino besoin de mabayiba bino na député oya bino va voter. Est-ce que beaucoup expliquer ndenge FCC est gagné cash la carte ya Kasai par exemple. Ndenge FCC na ndenge va voter qui président Félix il y a président ya UDPS président ya UDPS va voter mingi na Kasai. Donc on a nombre moko exagéré, il y a ébélé. Na kati ya Kasai bona kaka ba voter wa député na bango. Tant que so benga bino ezali na bino na biso, ba nombre de députés na bino e mata, ya biso e mata, fa yudo azo na bisika ezo mérité. Bino automatiquement to zo ma famille moko to sa famille. To za combattre batwana ensemble. Tout ça on peut dire sur liboke moko mais ndenge ni bozo boya koto na ba député na bino ba baza comme mbele bu ba yibi bino ba boya ba député na bino na kati ya Kasai na kati ya Kinshasa ba yibi bino na Kivu ko ba yibi bino ba vola bino ndenge ni ko ko boya ba député na bino ba ma déjà suspect maintenant mingi na bana mboka to komi na suka ya journée na biso ya piqué ya lelo liboso dani biso na banza bino moko bolandi Baloba libota singa ebengamaka ekatanaka te bana mboka mibale bazo kopotana baye batalaka na mosika balobi opposition eganye opposition ekabwani opposition eza na mbeba
est-ce que tokende boyeti wapi tokosuka boyeti wapi eza na bino bana mboka conscience ya moto na moto etambola esala ekanisa mpe elala na yango ezala na réponse oyo akopesa mpo na biso mosala na biso yango yake boumbu na libanda en tout cas na réalisation tozalaki na Gervais oyo tozalaka teleka.com na bandeko na biso Congo West na ya Congo Synthèse nde tokutani na baanalyse na biso nde tosalaka baumbu na bino merci juge kaomiko bye bye